Kolemba te kotika nana efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Alors nayebisi bino ke bandeko na nga bosabone na planète Nana Efie, vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bosabone, so bomoni kaka Tolia Pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga, bokota, bosabone, bolanda ndenge tozodevelope Tolia Pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe courage yo mpe base. Vraiment nalingi bino trop, vraiment merci. Planète fille kitoko makasi. Ouais, Ambassi Bourgeois, Moto Swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, Nana et fille, tous s'abonner massivement donc. La bonne bino, je vous demande, nakomekitisa nyonso to biso tout s'abonner pour des vraies informations, pour nous la qualité, pour nous actualité, planète Nana et fille TV. Hein, s'abonner, ça va bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Au moins yo perdre l'eau te. On se perd. Tiagas, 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 tiagas. Asungaka ata bana babola nana efi, asungaka ata bana bazanga baboti. Nana efi ye aza na ONG Nana efi ye asungaka ba. Bonjour, bonjour na balandi nyonso ya planète Nana Efi. Donc bonjour na bino nyonso tout. Donc pe babonane na bino. Donc tokomi mbula sika quoi. Mbula sika, babi mbula sika makambo tu ya sika. Donc émission ya sika makambo tu ya sika. Eh? Donc napesi bino nyonso ba mbote na bino bisika nyonso bozali ba abonné na biso ya planète Nana Efi. Eh, na ba oyo nyonso tu baoluka pe kosabone na kati ya planète Nana Efi, napesi bino nyonso tu babonane na bino, babonane na bino. Donc bisika nyonso bozwami, eh, mama Nana Efi, bonane na yo, bonane, bonane mama, mama bonane. Donc bino nyonso ba oyo bolinga kosabone, donc bosabone kaka, eh, bandeko na ngai. Donc bafani, eh, bafani na ngai nyonso tu bosabone kaka na kati ya planète Nana Efi. Naza kaka wana, naki epai moko te, jamais na donc epai Nana Efi jamais na longwa. Ngai naza kaka toujours na kati ya planète Nana Efi. Donc oyo apesa bino masolo moko ya kitoko, masolo ya bien, masolo ya kitoko esala mpenza keno bapapa batelema telema, eh, bapapa baningana ningana. Bon, lelo nazalaki kaka na lisolo na ngai mpona koyebisa bino masolo kaka ya biso bamama na bapapa. Eh, masolo kaka ya biso bamama na bapapa, koma oyo basi tokoki kozala na ndako ya libala, koma oyo bapapa mpe bakoki kozala na biso na ndako ya libala. Nde nini vraiment keno mama kozala keno ata papa aza na ye na posa nzoto te, mama yo moko osali keno papa azwa posa ya nzoto. Mama asali kaka papa azwa posa ya nzoto. Ya mosusu mpe kozala te keno kaka ke bofandi kaka bobandi osimba te. Mama, ta misu na yo, regard na yo kaka epa papa, po ntango papa azokota otaleka miso ya mawa, miso moko ya bien, papa ndo aomonaka mwasi nanga miso efunda, miso eza déjà ya baposa moko boye moni. Mais soki oye papa uti mosala ye otali eka odongoli olongoli elongi, opesa papa posa te, opesa papa posa te. Mais soki ma papa ye olongoli, alongoli mwa bilamba uti na mosala, alongoli, azwi mwa singlet alati, alati mwa singlet na mwa coupe, nde bauta mosala bayaka balongola bilamba, alati mwa coupe na ye, bofandi ti okomosimba ata na makolo, eh, makolo na ye wana osimba ye, osimba eketa na mwa matama, osimbe ata bana, ata bosi boboti mabele ebele ekomaka so baboti batendresse nyonso esili, mabele ebele ekomi so baboti omona baposa nyonso to esili. Mosuku papa kozala ye boye, aza papa aza besoin ata mwasi alia ata mbanga. Surtout basi ya mabala jamais baliaka bapapa mbanga, baliaka te. Akoma kaka bia tosi toboti babiloko wana nyonso tu tosala yango déjà ere tozala libanda, mais ya kati ya ndako osala te, ostika na asala mpo bapapa mosusu bazala mposa mpe ya monoko na ye asentir mpenza keno mama azofiba ye mpenza mbeboko, mama azocaresse ye vraiment. Hein, basi bamama omona papa alingaka vraiment ocaresse ye. Peut-être mosusu mpe libanda akoka nozwa bachéri te mpo ayebi ke yo ozalaka na ndako, akokana ye te. Mais ntango yo osalaki biloko oyo aza nango posa te, aosala nini? Aoke libanda aluka mobali mwasi moko boye libanda mpo mwasi wana asalaki makambo wana. Yo oyo batenge nga daya na si na boti moye nasala so bamambo wana eza te mpo daya na si na boti. Te, kobota echanzaka bolingo te, kobota elongolaka mpe bolingo te, bolingo ekendaka mpa bana te, mpo jamais ozwa monoko na okangisa ngo na oyo ya mwana, jamais. Pesa papa bolingo oyo bandaka kopesa ere bozalaka nano kotema na bacoin. Pesa papa bolingo oyo bozala kopesa ere bozalaka nano babilenge. Papa auta mosala bo mwa bisou, pesa ye mwa bisou, bonsoir chéri, bonsoir bébé, bisou. Ezala su te babolingo wana. Nakamwaka bamama ebele basala su bongo te. Ekomaka papa oya ni bonsoir ni bonjour opesa te. Bolamuki na ntongo na mobali na yo na mbetu, papa alamuki, yo olamuki, pesa mobali no mbote, bébé bonjour, bébé boni, olamuki, olali bien, eh, moni mwa tendresse wana esalaka mwa bien. Papa ntango ake sukolo, ake mosala, papa bonne chance, papa ake malamu na pokwa, omoke esala mobali mwa bien mo boye, ake mosala, afanda mpenza boye, akomo raisonner abi ah, mwasi nanga vraiment asalanga babilo moko namona inutile, naki olingeli mbanda libanda, akeni akezwa mbanda po ani, po ayebi ke osalaka deja nyonso oyo akozwa libanda kuna, oyo mwasi wana kosalela ye yango oyo osalelaka ye, amona yango inutile, aolinga te. Mais yo so oza kaka mobali oke mosala, okomika ah, papa eke na ke malamu, ozo répondre mobali na nde moko kutu aotuna o ata chemise na ngai na tiaki a eza wapi, eneyebi na ngai te, tala na otala kaka kuna. Mama, mpo na nini bana bakabola bolingo to eza nini? Bozalaka bien to bozalaka na bomona papa alingaki mosala bo abengi yo tongotongo, allo chéri, ndenge nake mosala, kende mosala papa na pokwa. Omona mpe bo papa akei, akokota mwa fu market, asombeli yo mwani mwa jus, mwa dole, mwa nini, ayeli yo. Mais papa azwaka su temps ya oyelo biloko wana te, mpo tendresse ezalaka su te, tendresse eza te. Donc ozalaka su na tendresse te envers ye, akoyela yango nde nini? Mais ntango alamuka, oyebi ke no mobali na nga oke mosala na ntongo, yo so olamukaki, otieli ye mai na douche, otieli ye savon, ozwi opesi ye esui, akiaki osukola, otikali ozwi soki mpo orepaselaki ye mwa chemise. Yo moko ozoponela mobali no bilamba olata, mais ekoma mibali bango moko bakoma opona bilamba olata. Akozwa misusu elamba moko, okende ngo mosala 2 jours, 3 jours, mais mama oza ya ndako, kole mosusu ya chemise ya papa ese ekomi mwindu na bamitoki, mapeka koto ese dessine. Papa aza na autrement osala te, aokende yango kaka mosala. Ntango oya na butu, azwi yango, aniki, atandi na singa ekauka, soit atiki, atikeli bana, bana batika kosokola. Bana mpe ya bato ya mike bayebana bakonika mpe bilamba bien te, aokipe na ye te. Papa kole ebebaki, koto ebebaki, abongisa. Mama, tendresse ekenda wapi? Mama, bolingo na mobali na yo okenda wapi? Mobali na yo abalaki yo, abimiseli yo mbongo ebele, ayoka mpasi te. Lelo ekóma mpo yo obongisa ye, akende mosala, bato basentir ke mobali akingani aye mosala, okoma komona mpasi, okoma komona mpasi. Ezala na mbetu, osalelaki eso eloko moko ya malonga te. Avant kosala makambo nyonso tu ya mbetu, babanda nano na tendresse. Obandi kocaresser mobali na yo, obandi kofibafibe partout ya nzoto oyo omoni keno mobali no akoki kosepela nango, osimbisimbi ye, osisisise ye partout. Mais mama, ezalaka su te. Papa kaka ndenge akokende mosala, soki aye, papa ye moko azomizwila biloko, atie na mesa, ale, asilisi, alongoli basani, ake kotika, aye amati na mbetu, alali. Ye ovandi noka, olali, okoma na oka lokwa neti non, nayebi te soki nakoki kobenga bino banani. Basi bosalaka mibali bongo, ozonyokola mwana mobala bato, ye mpe aonyokwama te. Aokende olukela mbongo, ake boye, alukeli yo mbongo, ayeli yo. Yo mposano kaka kosomba bakabelo ya milai, mposano kaka kotiaka manzaka. Mpino mwasi ya libala okotia manzaka nao ya nini? Yo ozala mobali na yo, mwasi ya libala otia manzaka ya nini? Mpo mwasi ya libala nika bilamba mobali ne chaque jour. Papa akoki mosala, lobi alataki chemise ya rouge, ntango ya olongoli, oniki yango, lobi alati ya bleu, lobi kuna, donc ozochange ye bilamba. Panga na tombolo ezala nango su cher te. Bamama, mama mpo akende asombela mobali na ata chemise oyo pasi, mpo asombela mobali na ata mwa body moko bien boye pasi. Mpo na nini bozofingisa bamibali na bino? Siko soki mwasi moko boye na libanda azwi ye, amoni ke no aoservir papa, amoni ke mwasi wana azoservir ye bien na nyonso, papa atikali yo na ndako obeli liboma, yo na ndako okomi batension, yo na ndako okomi basusi, baestomac. Me oyebi te ke yo nde moto obanda mabe ya kosala ye. Tendresse ezalaka te, kocaresser mobali oyebi te, kosala mobali basentiment mbetu oyebi te, oyebi te. Papa komaka lokola soso, soki aye akoti kaka ye moko, anyokwami, abalusi, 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 abalusi ti akolemba, akiti na ye, alemba mona kiti na ye. Yo olala na oka lokwa ebembe, yo okóma noka lokwa na papa simbo boye, naobela, nayoka koto pasi, nayoka boye pasi, atikanga lelo nasali mosala makasi, atikanga lelo nalambi, nasali boye, okomaka baraison. Me ye akangisa mwa 2000 $ na ye, akangisa mwa 3000 na ye, mwa 2500 na ye, aye apesa mpa na bino, apesa mwa de ntaba na ye. Bafamille mosusu anko omona ye mosusu 3 ntaba, bafamille anko oyoka bakoma osengaka na biloko ebele ebele ebele, bagroupe banini bazosengaka mpona nini? Papa azosala, abetaka motu mpo ya nini? Mpo azwaka atya yo na ndako, azwi, avandisi yo na ndako, alobi yo balukeli ye, opesaki esu tendresse te, opesaki esu bolingo te, osalela papa so eloko ya malonga te, ata chaussure ya mobali oyebi ndenge bapangusaka yango te, kosira yango ya pamba oyebi te. Mama, ata badekale ya pamba eza nango ba 2000 francs oyebi kosombela mobali te. Mobali osepela nao nde nini? Amonaka lokola nasalaka erreur mpo nabalaka. Ebele mibali balobaka aa akutana mpe na mwasi moko azopesa mpenza tendresse mpenza ya solosolo, omona akomo regretter: "Ah mama, ozalaka wapi banda kala wana? Ozalaka wapi?" Eta nakenda okutana na mwasi moko ya ndoki, nakutana na mwasi moko ya mabe, asalanga boye te. Papa azwi bolingo apesi kuna, yo komi atya na kisi, mwasi ana lokola atya na okoti mabondelo, okoti mabondelo eti olembi, papa obimaka te mosu kisi te. Aza na stratégie nini ya obendela mobali? Ana technique nini ya obendela mobali? Ta mosusu yokatisa papa awutaka na chasse, ayaka nango, yo kasi ka papa mbongo akenda osala mosala nde asombaka oke eloko te. Bakutana mwasi na osali bacadeau, asombeli ye mwa badekale, mwa basingle, mwasi asombeli ye mwa parfum. Yo kutu mobali okipaka ata parfum mobali osombaka te. Mobali akendaka mosala na basola molunge, mais mwasi alibanda aosala tout mobali na ye abima bien. Omona mobali achange, akomoke mosala, bakomota mpenza keno o oh, ata mobali mosusu ome. Mibali balingaka konuna te, mibali balingaka ozonga toujours bagene, surtout so olatie kaka babilamba kaka bagene baolata oyo, mwa jean, mwa basket, mwa body. Mobali obima bien. Yo kutu okoma koyoka yo moko na mwasi, oyoka soni mpo na ntango na mobali na ye. Mobali nanga aza mokolo. Mokolo nini? Mobali aza mokolo te, mpo mobali aza mokolo te. Mobali aza ata aza 60 ans, akobala ata mwana 20 ans. Mobali akozobala ata, mobali ata aza na 50 ans, akobala ata mwana 25, ata akobala na ye. Mobali akipa génération te. Biso nde basi tokipa génération, mpo yo mwasi so okoti komi daye na ba 40 ans, donc mpo olinga mobali, fo olinga mobali aza ba 70 ans, fo olinga mobali aza ba 50 be ba 60 mata. Mais mobali akitaka, biso basi tomataka na bagénération na biso mpona kolinga mobali, mais mobali akitaka na génération na ye mpona kolinga mwasi, mpo otalaki abi te basi oyo ya baage ya se nde bango nde basimbaka mibali bien. Mpo mwasi so osokomi da mokolo, osimba so mobali bien ndeni? Okoka te. Bamama, tobongisa ere yango, ekóma trop tard te, ekóma te ke no kisi kisi te. Kisi na yo, yo moko oza nango, mais ozoyeba kosalela kisi wana te mpa mobali na yo. Oyeba te oza na kisi yo moko, mozoyeba kosalela yango te. Kisi na yo liboso eza na mbetu na yo, deuxième kisi na yo eza mayele na yo oyo ozosalela mobali na yo, mwa elamba na yo repasse, mwa chemise na ozonika, mwa biloko na kolia ozobongisa, mwa azolia, papa azolia boye, yo fandi otalaki kaka ndenge aolia. Moko soki alie mwa mokwa, e chéri, pardon, oza na longwa mokwa, olongoli ye. Ah bamama, botie bolingo wapi epa bapapa bino nde? Bopesa bango banzela mpo bakende bagauche droite. Biso moko bamama nde topesa bapapa baprivilège ya kobimaka libanda. Mais soki ozozonga kaka na kati ya ndako na yo, mpo bolingo no eza kaka na ndako na yo, papa kozonga mpe kaka na kati ya ndako, aoke epai te. Tobongisa vraiment, nabondeli bino bamama. Toza babi mbula sika, ton tokota mbula sika boye, tokota ngo na makambo malamu. Bamama, toza déjà na janvier, toza na mbula sika. Tobongisa bizaleli na biso envers mibali na biso. Mobali oyo abimiseli oyo ata 500 francs, apesaka mpo olia, mpo ozala bien, osomba ata mwa kabelo ya cher, ozala. Donc il faut olinga ye makasi, il faut olinga ye. Soki ozolinga mobali na yo te, baolingela yo ye libanda, baolingela yo libanda. Linga mobali na yo, salaki mobali na yo ase retrouve na kati ya ndako, salaki mobali na yo asentir mpenza ke oui, nazalaka mpenza na mwasi ya solo, mwasi mpenza ya mayele. Bana oyo bayeba ye mabe. Alors toluka te topesa bana na baprivilège moko boye. Toluka te bana na badomine biso, mpo bango babotami nsima, biso nde toye liboso. Bamama, toluka te bango baya kodomine biso. Moi nde bango badomina biso mpo bayeba mingi, bayebi mingi. Alors bango bakoyeba mpe mingi koleka biso te. Vraiment, oyo nazalaki nango journal lelo ezalaki ka yango wana, mpona oyebisa biso bamama. Donc tomeka mpe kochange vraiment bacaractère na biso na kati ya baattitude na biso na kati ya ndako ya libala. Ezala vraiment bien makasi, ezongisa biso kaka na kati ya bolingo na bapapa ya biso. Donc nasepeli mingi na bafani na nga nyonso oyo balingaka kolanda Planète Nana Efie. Donc nasepeli mingi, donc napesi bino bamerci mingi. Bocontinue toujours kos'abonner, bolemba te, vraiment bolemba te, bos'abonner. Toza wana kaka mpona bino, toza wana mpona bino na kati ya Planète Nana Efi. Toza wana vraiment mpona bino mpe mpona kosepelisa bino, bafani nyonso to. Merci vraiment, babonne journée na bino, bafani nyonso to botala ngai. Donc nalela bino fort. Babola Nana Efi asungaka ta bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka badémunis. Nana Efi ye esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na Planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na Planète Nana Efi. Bos'abonner trop e.